yena yendungu nu yena kaka yenge keno butalusu mutia Kinshasa matala kweti kwendi lenza mpila tombi ketilanda nayo afelika insi yansi lulu ikunde katata Nzambia mpungu nzabuka ya kalako idina tata Nzambia mpungu ufilisanga katanu zintumwa mukandida Kongo kadikandida Kongo intu wa makanda mabando tolobi toyeko sangana awa na nzembo toyoki totala bien ndenge mokili ezali kotambola ndenge molili ezali kolanda na mokili bakonzi bazali kodirige mokili bayebi tata Nzambe te na bato oyo bazali kodirige na mokili peuple bayebi tata Nzambe te po Afrique ezali siège ya tata Nzambe avant monde emonana na mokili emonana yango baninga baloba ike l'Afrique est le berceau de l'humanité mais Mukongo avec Ika yende azali leader ya poso moyindo nyos yango monaka partout batiaka Mukongo panzi asala te ezala biso na biso ba Kongo tozali kopotana ezala babwangala ba bazali na religion étranger bazali ko yina Mukongo obo kende kuna te balateka rouge ezali kinganga ezali kindoki ezali mesoki batie mukonzi wana bakotaleta pia ya rouge babetele maboko bunzimbu vaka bunzimbuko na yango na sengi na bandeko ba oyo bazali kolanda biso bazali na kati ya etonga oyo bazali na kati ya nzila Kongo bazali na kati ya Afrique bazali na mikili ya poto oyo nyonso bazaliki azali moyindo nazali kotalisa mama ya likambo tozana ngo bingisa hivi mama na likambo tozana ngo lelo ezali pukumununi munzila Kongo na dingala chauve-souris na religion negro africaine nani fu kimpukuni na nzila Kongo okomona kuna mutazolo baki Kongo ya makasi azotanga religion ya makasi okanisa kutu ya zali ya solo ndenge azolo ndenge azotangela na mutema ezali makambo mususu na yango tolobi boy totangi na Kikongo tekomeka mukeko ya nunande na lingala mbikululuza mbuta mbumba inani profesi ya Philippe Mbumba zalaki nani tangu mfumuki mbangu atelemaki kome masamba pona kofongola nzela ya première indépendance kola musabayindo miso pe kosala na kati ya puissance ezali nde oya landaki ya mibale pona kolamuka ezalaki nde buta Philippe Mbumba yende azalaki ya mibale pona kolamuka fumuki mbangu na groupe na ye après ngudi ya nganga oyo babengaki Philippe Mbumba na Congo centrale et enfin na Congo Brazza André Machua atelemaki na Angola Sima Otoko atelemaki mais base clé ezali na Congo centrale yango nde kosangisa ba Congo nyonso mibale po ezonga Congo dianto Mbumba tango atelemaki ayaki na puissance ya makasi bazako benga ye ngudi ya nganga na français grand maître initiateur ayebaki créature oto yoka na saboke oya pasolaki miri ya mbanzangu mutango bakotisaki fumuki mbangu na prison ye apasolaki yango na maloba asimbi kombo amatisi likolo apesi prière mupepe ningani badokima ebimi na babiro na bango et jusqu'à la fin mbonge elekaki makasi prison wana epasukaki kena zaka na posa na mona yo yango fumbaka lobaki ke nayebi koza puissant mais
toko encadrer peuple mu Congo na kandate yende babenga ki Philippe Mbumba ne mahandisa Ngudi Nganga yende na expliquer Ngudi Nganga Mbuta Mbumba prophétie na yezalaki nini mbikuna yezalaki nini mu 1921 Mbuta Mbumba Philippe wabikula diovo kuntwala tata nzambe sika filisa ntumwa yankakayi na kwiza munsi ya yelendo kya nsisi beni na 1921 Mbuta Philippe Mbumba profetizaki ke motinda mimoko akoya na mokili oyo motinda mususu akoya na sima na biso akoya na mokili oyo akoya na puissance ya makasi yandisika yonzika bana bane Kongo mumuita umosi yende akosangisa ba Kongo avec ka na liboke moko kadi idi bundu dimbosi kaka dia kimpeve dinakala munsi yayi poli ngomba moko ya molimo ekozala kati na bokili oyo 2 bundu dimosi mfumu yimosi bwabu bundu dia Kongo dieti sala mukubika nzila nkwatulendo unakuza yonzika babundu mamo mabangunza mumuita umosi yekitulamo dibundu dimosi mudiau ngangu zola yelendo kyatata nzambi bina kulumuka avant bolingo puissance na mayele les trois trinités nsa kupanzu nzinga ekita eya kofanda mutu atelami mpona kobongisa sheme ya motinda miwana ezali bundu ya Kongo nde atelemi mpona kopesa mateya oyo ya solo oyo fumukima kwa profitaki na mbanza sanda oyo kolamusa bayindo oyo kosangisa bayindo mpona kosala États-Unis d'Afrique car l'Afrique est le berceau de l'humanité. Mais kasi pour ce moyindo le peuple Congo c'est un peuple naïf tamba moni longi ya Congo oba profitaki na mbanza sanda na Congo na yeba benga kamulongi ya Congo ne mwanda nsemi aye na 1969 abandi kozala contact na ba génie na ba ancêtre na 1986 abandi kote ya poko zonza religion négro-africaine ndenge yango esengeli ezalela kaka biso na biso ba Congo otozali ba leader bankadre ya poso moyindo abandi kosangisa apesi shema otokolanda apesi yango kombo nzila Congo yango na mateya na biso tolobi mpuku mununi munzila Congo chauve souris dans la culture négro-africaine na lingala nazo bosa kimpukuni na nzila Congo soki oza mpukuni na nzila Congo yeba komi sosola yango tozoloba na biso tozali awa na ba Congo o bazana bipanzi ba o bazana Afrique na ba o nyoto bazana poto bayindo nazo teya nde bino pe nazo la musabino miso pobo yeba kolanda mpuku obie bokolanda nuni soki bolandi mpuku oyo azali ke na mutu azali kaklera mpuku na mutu azali mpuku kasi na nzoto ne azali ndeke keba okodinda na mai bazali tozali mpuku muni ndenge nini na nzila Congo nde azali koyanola omoni na kati ya Itonga alobike oyo ezali lingomba ya bayindo ya bakulu nzila Congo abimisi yango bien nzila Congo mais tango koti kuna okende koyoka mateya oyo ezali différent na instructeur divin oyo apesaki bakeza ti
okende kuta instituteur divin oyo tata nzambe atindaki apesi kombo nzila Kongo yo pe odapte kombo nzila Kongo tambo koti na kati ya mikanda ye instituteur divin abengi nzala mpandu yo chanjango nzala mpanda mpuku munoni munzila Kongo ozali commerçant na nzila Kongo ozali sauveur ya bayindo te me ozali muluki mbowo bongo boyeba kokesenisa milimo boyeba kokesenisa bandoto pe boyeba kosalela yango tolobi kaka te oyo bazali kolobela nzala mpanda me na kati ya lingomba oyo babengi bunduli ya Kongo biso mpe tozali bampuku mununi yango biso na kati ya KBM BBL tolandaka shema oyo tata amema biso meme tona bunduli ya Kongo te me tona nzela Kongo ya soni o materia oyo amemaki yango biso tozosalela etobakisi oyo ya rouge na likolo babengi bana balo oyo ye nano akomi te me biso tozosalela yango mpo na nini toza nzela moko ke soki nalobi na bino ke naza na bunduli ya Kongo te me teni oyo balataka ngambo nazwaka yango na molimo nazwi mbongo na ngai natongisi na kaboni napesi bango leta atelemi ngai nde na frontaki na leta bango kutu alataki kenda na makesa bazalaki ya kote ngai moko natelemaki mpona kodistrikte na leta jisi ateke keteni wana efandaki yango tosalelaka awa makesa ti ye bango kata bamoni biso tozalata rouge ote bango kuna rouge ezali ya bango te ntango ekoki nano te bokokisa ntango mbula nini mpuku mununi pe obiaki mono kwa yango nalobaka totelema lopikilipiki na makasi esika nzila Kongo nyonso akokweyisela biso ezali te mpo tosali oyo tosali oyo eyebani na Afrique mpe na monde soki toke kote makamusi tosali soki toke kote ya misala tosali soki toke kote ya maboloko ndenge banguzu bazokota maboloko tokota mpe tobima batokosio nango tolobi mpuku mununi munzila Kongo nango liboso tokontinue tosengi namonaki ya nkenge keleke pale boza na zeme boyi kotelema leka liboso makeza ti ya yanke ke akoyebela biso nzembo comme ça nkenge eyandro ya bagumu ayoka ayamba yena nzila Kongo ya solo mwayoze na enemi na muninga no nzila Kongo eza mais soki mutu azali kovenga azali kopengwa na nzila Kongo lamusa ye talisa ya nzila Kongo ya solo nani amona na mokili nyoka aboti musielekete makazati nani amona soso aboti libata na yango soki totangi na se mkwatu lendo weti kuiza dibundu dimosi kana kuiza tedimisa idina beto waboto weti kubika nzilandi bwabu pe
tufweti simbasana moko ye yonzama mumuita umo umosi tufweti simbasana moko ye yonzama mumuita umo umosi esika nazo fongola bino aba lobake bundu dia Kongo weti sala mudia mbudia kubika nzila ngudia nganga kwa tulende weti kuiza kwa tulende inkumbu ya mfuluzi eto na français roi Congo être puissant roi Congo ntinu Congo diende ayepo yako fandisa Congo na esika na yango mesikoyo yende akoya yako fandisa Congo na esika na yango siko batu obazali ko bongisa nzela na ye oya yeko bima epesi ba son différent esibazaba na tata moko mama moko alati ki yunga ya nzila Kongo mena kati azana makambo musu luswa sisa zimpeve ya ye luswa sisa zindinga luko mudinga zindozi kalitatu yekulidie na munza wamana mkumuna mkuyu boka kunatandinga soke moni zabolo wamana mona mkuyu boka sika kunatandinga soke moni zabolo ganda sinoko mema yo mungongo omona mutu ayena nzila Kongo mena kete zana ngo nzila Kongo te yo tango kosopana kuna keto zana kete nzila Kongo tango kende kuna okeko tuta libaku okeko tuta libaku na mai osani odi aba lobi bundu ya Kongo weti kubika nzila kwa tulendo weti kuiza ngudi nganga prêtre roi Congo mesikoyo tangu bundu ya Kongo azaliko sana la culture Congo la langue ki Congo les signes ba Congo ba centre Congo mesikoyo ye ozo sa la langue français ba centre ba Congo au différencier bango et créateur na biso pe au changer to sanzela moko maketati tia wafuna vyo vyoka tozongeli ebuba kemivo bundu la Kongo yeti sala mukubika nzila kwa tulendo unakuiza yonzi kama bundu mamo unakuza yonzi kama bundu mamo mabangunza siko yo obimeli wapi na culture na yo différent les ancêtres différents et religions différents oyepo yako sangisa bangunza c'est obimi kwa tulendo makeza ti tia bisa to yebi soki nazo ganga na boyi zabolo ame mangai mungongo na bino bazana bambukilia poto obo sanganaki pona ko bongisa mbongo pona ko yako aveugle poso moyindo pe ko changer bango mateya bosala erreur te po tatanza ba kosa kaye oya lekingu ya tatanza na mokiyaza azate na sendi na kati na barenyo na bino na mikili ya poto bokaza tena to kobanga bino pona mbongo nikasi to kobanga bino pona français ali langue na biso te po zoba ya suka na France alobaka français aza intellectualité wana sana ngo langue ya batu tata ba pesa bango to kobanga bino na eloko moko te méthodologie te que prolongation ya esclavagisme africain et continue comme ça constamment faut le na bo faut so bonsomi boko lobe la bonsomi mais quand na bonsomi ba culture pesi différent et comme lokola nyoka aboti ngolo aliyopo beti maboke c'est possible que kozala nango avant ça mundela ki miyabila ki yango asalaki kiasa na greffage ya nzete ya manga na nzete ya paipai ya nani ya avocat pona tangu ya salama baye ba keno banzete be salamaka makeza ti tia toboyi prolongation ya bonsomi na
date oyo basetre balaka kati na biso toboyi bowumbu ekontinue na poso moyindo soki ozali ngunza oza na mission na yo oyekolaki ndenge ya kotraite batu na bakoko na yo continue kotraite batu tika kombo ya bonsomi na munoko soki batuni yo ozobundela bonsomi depuis obanda kobundela bonsomi okutanaki na kimbangu osali eloko nini bakokontinue na zero kaka bambikulu ke tokutanaki na kimbangu asalaki ngai boye alobaki na ngai boye asalaki likambo boye tolobi ke mutu nyonso oyo akolobela nzela Congo oyo akotelema oyo deforme enseignement ya instructeur divin oyo mfumu kimbangu alakaki na mbanza nsanda azali na nzela Congo te toza miso kofongola bazali bampuku mununi bashove suri bakumpukunya na libanda na mutu azomona yeke aza mpuku ndeko na biso ni mutanzila Congo metawo kote na kati kuna ate aza mutanzila Congo te azali politicien étranger poso moyindo azoko souffrir pona nini kozanga encadrement kozanga mutu oyo akotelema mpona kolobela bango na molimo tala mindele makambo azosala monisco aye kotelemela biso awa okanisaki monisco aye mpona encadrement ntango kote na profondeur ya likambo ayelaki kopi na ye alisikoyo yo mpe kaka oye na kombo ya nzila Congo mena kati ya nzila Congo wana tre moko tozomona na nzila Congo ntango yo oyokaki na 1986 ke nzila Congo ezali longe Congo azolobela boye azolobela nzala mpandu azolobela premier créature azolobela nkwatulendo yo mpe olati yango obandi koswa mutu na yo mpona koyeba kochangere makombo mpe kosala koyeba kokoma makambo oyo oya kokosela batu ntango ya kokosa masi elekaki po toza na kati ya elaka soki tozoyoka baprophétie de part et d'autre ke tolingi tozwa bonsomi oyo bilaka ezokokisama tolobi nini nkya mvu nkwatulendo kana kwiza tozongi muke nsima mbula nini nkwatulendo akoya totangi na mukanda na 1918 nsangu musa yantike muhanga na muzunga kya mongolu wala vo ntumwa yampa yina telama yekulu munaki tembo kyansi kumusuki na kwiza tulula lufululwa luyalulwa natabami luyalulwa kinkolo natabamindele lukufi yemimvu mitatu yendambu nyateka vyoka mboki mfumu kimbangu watela mu 1921 na 1918 eko ebanda iko bimake tata nzambe aliga tinda sauver kati na bayindo bakote mongulu wala kuna ba eko nano ezali kobima na banguza te baza kolota baza koloba baza kobikula mpe baza koloba yango ke tata nzambe aliga tinda sauver après 3 ans et quelques mois motinda miwana molimo yeko lati mfumu kimbangu na babisi ngombe bukatela mu 1921 tawatela baki na 1921 mfumu kimbangu abikola kike tokozwa lipanda indépendance tokozwa indépendance kadi tata nzambi meni bakanze ngolo mukatula luyalu lwa mindele munsi yetu décision ezomaki na likolo ke tata nzambe abongami mpona kolongola gouvernement européen tozaki décision gouvernement belge gouvernement français et gouvernement portugais na mabele ya bakongo bamindele bakende mukano ndo ekangamaki na likolo kuna
tango ekangama na likolo bato bandeko lotango ba ekonde bandeko bima beti sikoyo oyo leka yango kasusu ezoko leka tango bazwaki mokano ya na le monde spirituel que tokozwa deuxième indépendance ba eko ezokita eza na mikili ya poto bonsomi oza na mutu ya kengo sala pêche na ye na mboka bonsomi kimpwanza meme mutu azosumba azolobelaka kimpwanza ezali kambo ya lisekite abongo sikoyo batu mutu na mutu azolobela mokombo kimpwanza yo sikoyo olati mvuela oyeko lobela suki bonsomi na ngati ya bonsomi wana shema ozo yekobema peuple Congo na bonsomi moyo olandango ezate ponzila Congo impulso bandobe bamunza kasi yani beni ndobe tobakaza ya kwa dasiki bien yo pe nzila Congo olati nzila Congo ya lukuta toyebike soki balobike mutu wana aza mukongo na kati ya mukongo akozala na luvila ya nsaku ya mpanzu pe ya nziga soki aza nango te ata azoloba kikongo ndenge nini aza mukongo te siko biso tolobaka bafrançais awa je suis connu tokoma bafrançais tolobaka anglais mi speak english tokoma ba anglais imiter, c'est un défaut. Na 1969, bakulu bayiza siki misane mwanda nsemi. Kidifo kaya antika kubama musala kisalu kia bakulu musikisalu kia bakulu nzila kubukulu anzila kwa tulendo weti kuiza na 1969 bansete babandeko yebisa dejene mwanansemi abandeko kobonga mapona kobongisa nzela ya kwa tulendo oya zaliko ya lukufi ya mimvu kumina nsambodia après 17 ans nyatega vyo elekananu landi la diodio na 1986 bakulu bavana ne mwanda nsemi luve muyantika longa nkangu ye muangisa nsamu wa umusi yetu na 1986 69 abandaki deja ko préparer na 1986 nde bapesa ke permission abanda koteya bongo siko yo yesima na ye obandi ko changer maloba obandi ko changer bancetre obandi ko changer langue obandi ko changer culture oya kondimila yo nani buku mununi ezali kaka nde bazoba bakola ndayo nazobetela ngo sete nzala mpanda te telekinabu te toyokaki na livre sacré ya instituteur divin ngonde kongo pete yetangu kongo pete oyo nyonso nsanda yango te bofongola miso bozala mayele naza kote kobetela ngo desete ke l'ignorance si bunzimbu diabu yoko kansake ano na mwa ndenge azotraite batu mupatu bazobika ayende wana nzoka de mpuku mununi soko elandi mpuku mununi yope komi mpuku mununi olandi chauve souris yope okomi chauve souris otamboli na moyibi yope okomi moyibi luzaya swasa zimpeve luzaya swasa zindinga yezaya kombu na zindozi kadi ntantu yenkundi bena mutsi yampila ya moma tusiamisi nazo kontine kobeta sete matena ya biso ya mikolo oyo ezolobelaka mpona kokwese zabolo amema biso mungongo te tokontinue cheme ndenge yango ezaleli po soki munguna aye adomine bénédiction oyo ekitaki na mate ya nzila Congo bénédiction wana ebanda kosala nini ebanda kolongwa soki bénédiction eza te mwa tozala na bakesi ya kobundela bosomi mpe eza te me tozobetela ngo sete bakulu bazoyoka baoyo nyonso bazolanda nzela mabe tika bango bakende bénédiction etika na baoyo bazali kolanda na nzela ya solo
Kadi udiaga mfilu ya dulomba ngame. Meno. Bako iko sangisa pini so bato bataba puku munini te na baba zaliko tambula na solo. Ebele bako lomba kena zaki fanatiki ya nemo danseni. Tu? Ye kina mission na ye, gabe na ye kina mission na nga. Mais ce qui dit musala musala les alliés solo, faut remettre la Roma mabo. Mais ça était que tout ça le peut faire na ye, que ce qui y était mutu mususu azate. Éviter l'ignorance. Que ce qui n'est moins danser mais téléviter mutu mususu côté le azate. To landi bien, na tango fumukimbangu tanga telemaki, muta mbumba telemaki, muta Mtuanani atelemaki, muta matai moja atelemaki, muta macho atelemaki, muta sima utoko atelemaki, muta mbali atelemaki, Baba Emmanuel pe atelemaki. Makasa ti? Tia. Na muta msala na ye. Mendenge ni biso na kati tozoka ngamkana mutu moko ke kokata mfumbwa ye kaka. Kokenda ko makoni ye kaka. Ko pelisa moto ye kaka. Ko sokola basani ye kaka. Likamunoso ye kaka kosalango. Makasa ti? Tia. Évitons l'ignorance. Neti moko abwaki la kinga ike ane la dumiesi azoluka kashe na ye na kombo ne mwandanseni mende azane kesa te azape motinda mite azape na iloko koko te mate na ye pazora kashe na kombo ne mwandanseni na zongiseleka na muke keteni o bazodondo nango kuna ya mikengi ngai mutu nazwango na molimo na tongisi yango na latisi yango batu gouvernement telemi oya unité nini ngambo na keko se défendre tina mukono pe mukono nene zali kosala cachette cachette makazati tia c'est tangi ba caché oya eleki bakolo bakena za fantar ngana zo sala o musala yanga ye ba sala oya ye yo pe sala oya ya yo bakulubete badiate la mumpe vya mika myambwa baboku lavo kintwadi kia bangunza mebiso mukoloni to telema na mateya ya longi moko to bengake kintwadi kia nzila Kongo oyo sa termina nzila Kongo yepe ko mukozi zoka ndemu mfinde mo sito bato na nkozi zolatiki na domaine oyanga ne mwandanse ya kotelema te na domaine oya ye ngai mwana telema exacte na domaine ya mutankusu wana telema oya ye moyenga na telema na ngo exacte oya ngai be ye mwana telema na ngo exacte me poni te ko landa nzela moko to simba na sana meda la me poto yeba ko tambola poto longo la peuple moyindo na boso na boumbu ennemi azo continuer mundele azo continuer ko sana ba tripotage na kati ko préparer ba milongi mususu ko préparer ba bankwatulendo ko préparer ba sibasi ko préparer mais on bazali ko sana nyoso dali pa tangu ngome ko beta toko yebande oya salaki na solo nani oya salaki na lukutana nani oya kachaki barrière nani oya tambula kina na puissance na nani nakanisi ba barrière pe ata botie ba barrière ba mindele boko koko na binote poto sana mumbula mukama mopanzi barrière bokende golukaye na manianga kuna azali azo sala kuna bokende golukaye ndenge bino ba mindele bazakende golukaka sengele mbele na manianga bokende goluka pe mumbula mukama mopanzi barrière na manianga aza kuna bokaza na luosi bokutuna ba chef kutume kuna ke azala ka wapi bakola kisabino so kibino bazali bana nzambe ko yeba place ezali ndenge bolema na kitsengele mbele na manianga ndenge pepe ko lema na mbula mukama makata ti tia ndango to lobi mpova tantantu kaze na ndanduko kadi luvunulo na munza zaya muso alisanga ludi yebwanga la okesa munzi la Kongo koza la fanate kola ndambongo te koza la traki te na butu zoki asa songolo ndenge nini po aganga kaloba kamingi po aza kosa soka za ndenge nini azali ndenge nini suka okita na mabele
mama ntoto tudianga e yandi kutudikilanga lelo ona zekontinue kofongola nzela fongola bayindo biso baisika nyonso bozali po sikoyo na lingi na injecte na kote sikoyo malongi enseignement ya bana balongo bana balongo ba être puissant mais avant l'enseignement ba de kota yo fo sokola na cerveau na yo po mbuta matai mwana lobaki avant osimba mwana makasi longola biloko na maboko taba ko pesa mwana osimba ye makasi yango tozolongela ba pensée ba enseignement na bakanisi oyo bino so bozo yanango bokolonga te ezali elaka ezali elaka ese mwana suka na libuma mama suka salaka nini ese mbule suka na likolo suka salaka nini ata bote ba barrière bo fondé ba kwatulete bo fondé ba balongi bo fondé ndenge bo fondele boyeba ke oya tata nzambe kotikala ya tata nzambe fiuma tusiamisi mamonsono tuzalika kosokola ndenzela ponzela tango topesa amatere ya bana balongo simba nzuzi landu lukombo chukula katumi nzinga sunda mavakala kongolo miezi kenge nsiala yebonso bobo bango nde bana balongo taba kota na shema ya nzela na bango nzela ezala ya kofunga na wana kutsoko bocheba barriere bino bozocheka ba barriere boko lapa munkumba mfumo wetu tabu tushamsini bo tukunda tata nzambi utu mwene nemwana kona mbivu ubele bakulu kubele bantu songo na songo zimelibetana nekungwe wanga munkumba mfumo wetu tabu tulombele bo ingeta tukundiri kanda te ne pasi nde ya peuple Magesati. Landila mukoko kwetu kwa bakala twenda twabokila simbi kuna nkantu bimpwanza tatu twetilomba byakulumuka mukimpeve mungindu ye mumpova edina beto babonso no twasala sana muzola mungangu ye mulendo Nikia kwanza mbisi